Ye na mingengisa na te na mibongisa na to nada souci ya ba camarade. Eh, ebemba camarade lakini ba camarade wapi? Batu te yaya. Moto aneka moto, ba gentillesse nyonso olakisa nga lokuta. Alingaka nga te. Camarade. Yango yo pe wadol camarade nini yo penza okoki kozala na ye? Tomona yo kutu ata na ba camarade d'enfance te. Oye ata na camarade moko te pembeni na equipe nationale. Yo camarade no kaka leketchou mobali kutu oza na ye okozo kokozwa ye camarade te. Soko aye atikeli yo mbongo oleli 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 ye pe akanisi asali mosala kitoko nzoka obeti ba cri ya lokuta sima otikali no wana na kata foi yo ke na chambre ya voisin camarade nini vraiment wadol mwana nsuka ya equipe nationale oyo akoluka oyo yo koluka ozala ne camarade bango bakimako te me yo moko oyebi ntina oza na bacamarade te mwasi kitoko mwana moko oyo mibali ebele bakoki kolinga babala yo ba fille ebele bakoki kolinga bazala ba camarade na yo mais wadol loba verite ko mama mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bon, bandeko, polemique ya nango awa te. Wadol azali mwana nsuka na biso ya equipe nationale. Na mariage ya Carine Mokonzi akoya te, toboya ya mais aza ya biso. Ata kutu tondimi aya, boyoki makambo azoloba no ya ba camarade ata bino moko bosi boyoka Wadol alobi ba mi d'avance na ye rien. Bosi boyoka Wadol alobi ke camarade na nga oyo tosala ne 3 ans rien. Bosi boyoka Wadol alobi yo camarade na nga ya ecole totangi na ye na Molière toke na ye na Ifasic tosukisi na Ifoise rien. Mais Wadol oui toyebi ke mama na ye atika biso histoire ya papa toyebi te toyebi babokoli ye na bamama leki na ye nazoloba bamama leki oyo ya solo bakamarade ya manike mpo manike na bamama leki ya wadol bazali bakamarade donc mama wa ya wadol soko akufa te alinga kozala age moko na ba manike na ba, ba mama ya ya mwana mwasi asalaka pa ya Mike Lokamba alongwa mpo bo comprendre alors wadol alobela biso mama na ye atika biso ba mama leki na ye mais nani sa yoka aloba ba camarade na ye rien du tout na Grèce alakisaki biso ba oyo bazalaki ne oyo camarade na nga mais bazalaki ba camarade te bakutani na Grèce bakutani na Turquie a presente sur camarade eza moto bokutani pendant 3 mois basilani po camarade ntango ozoloba camarade fo bowumela na ye fo kosala na camarade plus de 5 ans ya camarade bokoki kobanda ki camarade na premier jour mais soki esili na 3 mois eza ki camarade te soki nde ovoyage. Bo continuer kosolola ekokoma ki amitie mais ki amitie moko te ndenge ki amitie esengeli ezala. Donc ezobima kaka connaissance. Alors Wadol mwana mwasi ya kitoko boye akozanga ba camarade rien. Est ce que ba camarade mabe nini bakosala ye? Ye moto alobaka na ye te, ye moto ane calme. Ba camarade akobangela bango nini? Eloko tokoki koloba kaka eza mosinzo ye akobanga babete mosinzo to ye moto abetaka mosinzo. Mais bon, nandimi te ye akobanga babete mosinzo, nayebi te parce que mobali oyo aza ne sikoyo aya na Grèce bakutana ba camarade ne mpe bamona babeta mosinzo te. Na Turquie copain oyo abimaki ne kuna babetaki ye mosinzo te. Kaka na Grèce ba garçon oyo ya ba ivoirien oyo tomona na video ye moko azomela na bango azalaka mpe na bango camarade na ye oyo ya ivoirienne baza kotambola na ye abeta ye mpe mosinzo te etanke azalaki na po po wadol na kati ya Grèce azalaki na ba camarade bato ya kofrekante mingi ba étranger ba ivoirienne nakoseli ye makambo te ba video atia yango na Facebook na ye ebele loba lelo oyo alongola yango mais atia yango bomona akende meme matanga ya camarade ya copain akufelaki apresente moko moko atanga mpe na bakombo oyo camarade na nga mwasi alakisi bana mibali na oyo azalaki copain na ye donc toyebaki yango epuis eza bien modèle abanda kotekama alors ebongaki azala na ba ivoirien to ba congolais balinga babomba sekele te ye aza Cynthia Wadol après tout tala neti ya Raphine Tumba ebombamaki te babetelaki Gloria ndenge azotekama na prix azotekama na ndenge azosuba chaque jour alors oyo ya biso Wadol mwana nsuka akozanga ba camarade te loba mama leki na poto akokozanga ye po Pamela Shekola toyebeli ye kaka aza mama leki ya Wadol awa na poto na kati ya discussion mpe sikoyo mpe kimama leki yango esila lisusu ezonga kaka ndenge bayalaki babenganaka kaka neti bato ekipe nationale malili ekota boyebi histoire ekabola bango mais wadol na realite nayebi te soki mpenza wadol na vie nakozala na bacamarade mais bon eloko ya bien akotobota donc mwana oyo aboti ye camarade na ye po wadol mwana oyo abimi na libumu ne akotika ye te akozalaka camarade na ye bamama leki ne oyo batika na Congo bango wana ba camarade na ye ba cousine na ye bango wana ba camarade na ye eza suffisant leketchu mpe aza camarade na ye bakutanaki mpe ntango ayaki alors wadol ndenge aza wana aza mwana nsuka na biso equipe nationale azali mwana moko malamu nga na kosuete papa robo wadol azala na ba camarade moko ya bien soki pe alingi ne kozala na ba camarade te en tout cas pa na nga naza kaka d'accord surtout eloko mosusu na kozala d'accord wadol lokola aza na na foyer mobali nde avandaka pa mosusu baboti deja mwana moko asala makasi abakisa mibale soki mwana akokisi une annee abakisi mibale akobakisa misato so bakomi misato wana wadol akokanga na ye mabota mpo misato eza deja famille nombreuse na kati ya France bakopesa deja carte ya ba famille nombreuse ebandi na bana misato alors fo asala makasi surtout oyo abosana yango te. Asala makasi ndako abanda osala eza na kombo na ye, adresse na kombo na ye. Mobali oyo ya ye a continuaka kovanda kaka bisika avandaka po tango bakokisa bana misatu na kosenga Wadol bakabwana na mobali na ye. Soki alingaka ye, asepelaka na ye makasi, ba continuer kozala ti liwa. Mais soki bolingo elaki conditionnel, soki a preferaka mobali na ye azala mosika po ye a profitaka mua liberte, alors soki akangisi biloko tout oyo amoni ke akozala na ye moko, a debarrasser kaka mobali yango. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.